C'est reparti. Bandeko, tokoti na 9e épisode ya film na biso. Na pesio motema. Nani wana za koloba? Motema ya princesse to motema ya nani? Ije mwana mwasi pa azana motema. Tala kaka yepe na ngambo na ena prince Mezie baby. Tobandi wapi? Tobandi esika jeune mango Denis azonga na lisolo après avoir passé 2 ans mosika. Azozela wana na fleur na loboko, langage ba mourir. Et la princesse Barli ayepe boye abimie kende mosala. Kuta amoureux liboso na ye. Ma princesse. Na ye po nala musabolingo na biso lisusu. I honestly do not have honnêtement, nazo na tante po na mambozo sala. Quite too early. En tout cas, c'est trop tôt. We're not working out on. Non, nazo ba yozo kende. I'm already doing Na ke déjà ndenge ozomona. I'm late for work. Nazo na retard na musala. Aboyi ko yamba. Fololo. Parfois les jeunes hommes passent avec sérieux. Mais est-ce que vous évitez que na mokilango baloba l'erreur est humaine? Moto aye ko bongisa soka sala kimbeba, mais peut c'est deuxième chance. Balobite ke soki moto aloba ki mabe asala ki mabe akenda aozalaka mabe libela. Ako kende pa bongoli motema, akomi kosola na nzambe koleka yo. Akomi pe ko bongola makambo malamu na motema na epe na vina ye. Tokondana mbala moko, tokondana rappel libela mabe. Yona ye mutu pa kokaza parfait azate. Na pesio motema. Denis ye wana tikali kaka pamba iyolela na fololo na loboko. Akende nango ubi azonga nango ndenga ye nango. Oga. Papa. Konde ba on lock. Namoni nazoka nga porte soko bima obimi kaka. Oga konde go. Na bibi mana no te nazoka nga porte. What is this one? Ozo se sanga tango bebele boy. Abimite. Oh, ebonga linga tika na lopango batu. Mais pourtant il y a pas que mon sala azo raisonner. Parfois moi la mobile yo aza ne sérieux. Akena mosala makanisi ise pengui. What's it? Eza nini yango? He's back. Azongi lisusu. And he's been calling and saying. Azo benga, azo déranger nga, azo lunga ka tozongana. Who is that? Ene yango azongi. Edozi. Eza Edozie? Non, Denis. eza Denis. Yoka lisolo mutu afandi na kiti. Dennis. Denis. Who is Dennis? Denis aunde nani? He was my first Azalaki love. pensa bolingo na ngai ya liboso. We were deeply. Tolingana ka très fort. Tolingana ka makasi. Elo monde salamaka na kati ya bolingo ngo nde topanzana. Yepe Barli nzoka azaka amoureuse abanda nzoka bakotoyo. Edozie yaka sima. Bazalaka na Denis lero wana bolingo ya liboma. Tango na bolingo ya liboso. Yoka liboma bolingo. La princesse alingaka Denis. Awa moto mabe azalaka te. Mokolango ka boye, coup de feu. Bayamba la moko beta masasi. Moto abeti masasi na likambo nini? Abeti lisasi akufaka te. Bébé, chérie. Bala moko moto asimba tolo. Na présence ya nani ya princesse Barli. Oyo nyuso eza ba histoire kala. Aza ko se rappeler na événement sûrement ba lukaka bakabona na volonté na bango te. Abeti les solo. So afterwards, Alors, na sima na yango, he was sent abroad. batindaki na poto po akende ba traitement, aiso ba traitement. Kaka ndenga kenda bongo. Si ya bunga. Aye komona kaka il y a quelques jours. Do you still? Est-ce que ozaka na bolingo na ye? Mais c'est ça le problème. Naza na confusion ti nazao. Honnêtement nazo bananga te soki na lingana aka ye. Nazo ebate. Ma copine, yo tala motema malamu. Search your Fouiller. deeply. Tala penza motema na bozindo okoyeba. And please, do not let S'il it te plaît. go.
Edozie. Olinga pete makanisi ya edozie zonga suna mutu na o. Oyoki? Why you set your heart? Alors tango ozotala motema malamu. Na souhaité bonne chance. Asalanga yeleka nango. Zoka décision. Atala motema. Parfois bolingwa ngweza nangwe kufate. Mais nazoka mwa ba moure belé ba komi ba desi bo ndenge nini. Ba bolingwa belé bandaki bien ekomi mabe boy. E bandaki kitoko e bandiko panza na mabe. Ndenge moko na Prince Mézier. Ya ije atomboki alandie na machette. Alors qu'akendelaki masola bolingo na ye po alingaki abala mona mwasi. Igwe pe azaki kozela bango. Mézier. Dad, Papa. what is the problem? Problème ngo zani. Where is she? Wapi mwana mwasi? She didn't come with me. Aye na ngati papa. Why? Ona nini? Did she Est-ce que change her mind? a changé ma décision? No, Dad. Te papa. It's not from her. Eza yete mtaluki From her makambango. brother. Eza ndeko na mobali. Her brother chased me away with Ndeko him. na yela ndinga na machette. Quoi? Someone in my Mutu kingdom oyo na royaume nanga. chased my son. Alandi mwana nanga le prince na machette. Doesn't he know who you Est-ce are? que ayebi yo nani? Guards! Garde. Let me send the guards to go and do it. Natinda ba garde ba pese les sons. Te papa, c'est pas nécessaire. I think he has to do Namoni it. eza problème ya edozier. It doesn't happen to be. Edozier na ye bazaka baninga. Parfois ba na kanda nanga. Let me teach him a Telinga lesson. te malamu na pese na leçon. That won't be necessary. Non papa, ce n'est pas nécessaire. Complicated. Et ko compliqué sous makambango. S'il te plaît papa, tika nao. Voilà. Soki lobi lobi barozonga na ije na ye malamu kaka. Awa isika princesse avandi. Donc na mikolo azosala mosala na ye avandi mpe na ndako na ye atiki palais royal. Akendaki mosala azongi. Alembine mamba bolingo po mibali ba déception trop. Abwakisi ne bakopango. Napesi yo motema, mais motema ngo suki na déception. Kozonga zozonga abwaka miso banda tongo moto azalaki awa. Alobi pona bolingo malamu journée kufa. My princess. Ma princesse, I still love you. nalingi okaka penza na motema, nalingi ozonga na Can you vinanga. hear yourself speak? Ozoka mambo zoloba, You love me. olingi nga kaka. And you kept me Pe, all these ozelisi years. nga vraiment bambula You oyo. called. Ozonga te, obenga te. Princess is just. Deza kaka te princess. Just 2 Olobi years. kaka is right? deza. Eh? So 2 years Yo isn't pona enough yo for me to deza have eza moved on with mokie. my life. Nga nakoka kozoba décision te na vinanga. So na balaka. That's why God cares. Voilà pourquoi nzamba linga ko bala te. Indeed. Ya But I solo didn't eh. have time for this. I Nza had na a very tete po nango. stressful day. I Pardon. need to rest. Nalingi na pema, moko ezaki makasi to. Excuse-moi. Ma princesse. Princesse. Voilà fololo ezolanda ye na sima. Nayebi ya princesse osana droit kosilika. S'il te plaît ma princesse. Can you let me? Est-ce que okotika na kimia te? Qu'est-ce qui ne va pas? Nayebi bwakisanga tikanga ko. Pardon. Nalingo zonga na vinanga. S'il te plaît, zongelanga. I'm begging you. Please Nabondeli yo. Ndimanga lelo. Please, my princess. Pardon ma princesse. Get up. Telema. Non. No, I won't get up. Non, nakotelema te princesse. Malamu yo limbisanga liboso, zongisanga. Soko boyi pe kotelema na olimbisa yo te. If you get Soki na olimbisa yo telema nanu. Komi nini ko? Alobi nini yo? Réponse yango yo mbala moko tomoni bayambani. La princesse ateli kaka pe bamanka na bankema. Deza boye ya célibat, abakisi célibat deza.
ayambi ye pa ayambi seke bolingo yango ezongi sika. Et voilà Denis azongi dossier abungi My princess. masolo ekomi ya lelo penza ya sika. Mm. Ma princesse napesi yo merci. I missed you. En tout cas nasepeli makasi. I'm so excited that Pe na came at the nesengo right time. lokola ozongi na tango malamu. At the right time. Tango malamu, oui oui. Anyway, you won't Likamu understand te, this. o comprendre nga te, tika na o. Alright. Ça va. I Nayoki yo. think we have to quickly get married. Ou bien namoni to bala na nano mbangu Ah, So fast. bongo rapide Why gabo. the rush? Owe la poani. Oh, yango mwasi na boya sangwa libala. Voilà moto nyonso lamuka. Mobali azozongisa masolo ya sika. Donc face à la ba exercice na ba volonté belé. On se réveille. Réveille-toi ma chérie. It's ready. Déjeuner après. Fast in bed. Ouais ouais. Okay. Déjeuner na yeko lando na mbetu. You had to- Oh, you had to do all this for me. vraiment ozosala nyonso mpo na nga, bien sûr. Anything. Kutu na osala nyonso mpo na yo. You should. Ouais ouais, très gentil. Mm. Très bien. Kitoko. Can you make this? J'aime ça. Eh, dobo bolingo ebandelezaka na ba charme belé. Bolingo asikezaka elengi moko. Like it. Ba volonté ezobima nanu. Princesse azongeli bolingo. Mbalo oyo bandeko keba mitema eswa te. Ebeba te. Déception mpe toboyi. Po mwana mwasi asalama mpo na badéception te. Esika bavandi princesse aza libre po ndako ya ye. Mobali pe aza libre po aza esika mwasi alingi ye. Ouais, salut, bonjour. Hope you slept well. Nakanisi olamuki malamu. Yes, Olali bien? I did. Nalalaki bien. You're welcome. Nde nini? You're so beautiful. Oh, que tu es jolie. Que tu es belle. Okay. Eh, What exactly are you up exactement to? sikoyo. I Oye kolukani sikoyo. Naza na surprise mpo na yo. Surprise. Surprise? Oui, oui. Alright. D'accord. Please. Lobelanga surprise. Ok. Eloko yango yango oyo. Amore nyonso asukaka awa. Lakisa eke oza na posa kobala. my princess. Ma princesse, Please. s'il te plaît, tobalana. Yes. I want Ah you oui. to be the mother of Nalingi penzo zala mama ya bana nanga. be my wife. I want Nalingi to ngana share tovanda tozala. Na passer reste à vie nanga na yo. Eh, namoni naza prête te pona ngo, nalingi te pardon. Non, naza siote, nanga te. I'm ready. Nga naza prêt. I'm Ah very oui, serious. naza très sérieux. I want you to marry me. Be my Nalingi wife. vraiment tobalana. Za I mwasi don't want nanga. to lose you again. Tovanda, na I perdre said I sauté. am not ready. Nalobi bien, naza prête te pona ngo, nalingi te. S'il te plaît. No. Are you gonna Eh, force me? princesse, ekomi nini yango? Do that. I said no. Ade koforce nga te nalobi non. No. Eh, princesse. Azoboya siko libala. Ebongo bolingo esukaka wapi? Soki ya solo bolingani penza. Mais mwana mobali yango pe akomi na confusion. Bana basi ebele na bagene prière na mangomba na beglise bazosambela te liloba boye komela bango. Banda babanda kosambela pe baloba te bayoka pe te. Yo nde princesse oboya libala na kamwe. Amaka kokende ya yaya na ye. Nzoka ye penza susi po bolingo yango ya lisumu posa nango esilaki ye te na comprendre. Olia sepela kaka bakabwani azolela lisusu na distance. Na ngambo azemi na sima. Est-ce que abeti lisolo na ndimi te?
oye moko alapaki ndai amelaka makila jour wana moto aloba lisolo te Your son into. omoni makambo mikotisi sikoyo mama pardon kobanda kutu te mama Why won't I start? nabanda te mpo na nini Why won't I mpo start? na nini te nabanda Why you refuse to show us ntango impregnated? oboyaki kolakisa biso moto atie ozemi You have refused ovandika ndenge wana to accept another man. ozoboya pe mobali mosusu oyo akobala yo nini yango esi yokuwa maka Look at your son. tala sikoyo osuki wapi nzoka boya koloba Put that on me. bayebi te nani atia zemi o bandeko ekokamwisa bango parce que eza zemi ya lisumu ya yaya na leki nzoka bilengi yango na ndako kaka moko bilengi eboti zemi nani yango kobeta lisolo awa pe Denis akamwe olingi nga wi nalingi yo wi tobala na non ezalaka akota na ye milangwa alangwe ti na suka seke mwana mobali bato azongaki na serie mpenza seke princesse akomprendre ye te olia comprendre ndenge moto alingi abongisa kutu aza pre ya bala princesse aboyi milango ati wapi Oh my God. oh nzambe na ngai Dennis, what are you doing to Denis yourself? makambo oza komisala non nasuki na ngai honnêtement nasuki princesse abomi vi na ngai moto moko aye ye mpe posa kaka langwa libela tika komela te tika pesa molangi wana amaka mpe azoloba te lisolo mpo soki alobi ayebi ke eza liwa Test of the old. ngai na mitie na teste mpenza na ndimi na nga kutu malamu nakufa ke na revele basekret I didn't see this coming. nayebai teke makambo yango ekoya boye I wouldn't have played along in the first place. nzoka ye moko amikangi na motambo My brother. abandaki makambo ono to jire oyo akomeka kobeta lisolo so aloba seka kokufa ye moko mpe akoyi na motambo And in our next life, nayebi ndeko na nga shall never come Biora. with love again. ata mokili yango so tobandeli tobandela su mamba bolingo ya boye te alapi ekomi ya bareaction mabe ameli bimelamela ye moko te asali boye na ye na mwana nzoka bato baza te bayamba nguko mama ye na nsima amaka likam nini poison mwana yango meli poison amaka ekomi boye olingo miboma mpo na nini ko amaka olingo miboma mpo na nini amaka mibomi mpo akoloba jamais ye na ndeko na ye bakomaki mwasi na mobali amaka et c'est la mort moto akufi omoni ebandaki na lisumu obandi na lisumu bobombi aka mokolo ozokoka koloba te mpe liwa le salaire du péché c'est la mort surtout na lisumu mpe ya nzoto princesse Barli aboyi libala na kamwe olingaki Denis ondimi ye asengi bolimbisi olimbisi ye me libala problème oboyi ase koza na bakalkile mosusu kalkile yango eza nini
voilà bague mobali ayaki nango apesa ye na symbole po babalana. What? How could you? Comment oses-tu? C'est quoi ça? Parli. Molimo nange lingi ete tobalana te pardon. Asuka wana. Molimo na yozo boya. Molimo nini wana? Molimo na yozo kondima te. C'est que osela kaka eto zonga. It is not about that. C'est ça likambo ya ondo zete pardon. There's a what? C'est ça likambo ni. Exactement. Na lingi ya otika na kimia. Pardon na lingi na sorta na raisonner. What are you talking about here? Ça fina nto lo belao. Ridiculous. It's not funny anymore. Na ebite soko so yibate makamno so sana What bila the yo. problem is? This is my What is house. You're making Ça fina nga. C'est ça problème nanga. Ekomi ya yo. making it worse like this. Na muninga na après tout. Nazotuna yo komogangilanga. Voilà boyine ka libala. Tango amaka kufi. Awa pesa ngwe komi pa yana ye obiora. I believe she killed herself Kolela te. because she never wanted Na to ebika be ya mibomi. Tom's father. Waboyaki batu baye banani tata mwana na ye. Knows why. Nzambe ka yebi pona nini na bombi secret. Eloko batu bayebi te ye yo tata ya mwana ya na ye moko. Nsoka zemi ekotaki kaka na ndako. Na ndako kaka ya tata na mama. Obiora bandi kolela leki na ya maka. Donc c'est que basalaka love c'est que ça ya ba jeter mais love ango lisumu inceste. I brought your ring back. Na mimi bag na yo na ye kozongisa ngo. Aye pe kozongisa. Mwana mwasi oyo olingo mutakufa. My princess. Ma princesse. Life without you is incomplete. Soki nazangi na fina nga fina ngeza pamba. Ngana ofanda ka fina nga mobimba na yo. Why are you doing this to me? Bono ko mosala nga boyeko. Pourquoi? You'll be fine. Te, kobanga te, tout ira bien. Excusez-moi. Azwi pe bag yango azongisi. Eza kotia mutu mbeli na mokongo penza. Tu bien mbeli na mokongo. Osa kolinga. Osa pe ya kobala. Enzoka mwasi azotala makambo na ndenge na ye. Pona nini kasi princesse aboyi libala aboyi ne kaka Denis pona nini donc ojire ofanda no monzemba o mobali oyo pe atikali kaka yolela désespéré. Abimaki awa te asongi abosele loko ye wana zonga nandimi to balana oui nandimi asa d'accord merci ma princesse boni ozosa mutu bajeko kokende kaka ndenge okendaki wana lingaka mela poison olinga okutaka yobemba pamba kosakana na mambo te asepelisi moto yango alobi oui réponse nanga oui ezala bongo ya lelo pe ya libela wala masolo ekomi elengi kuna masolo esimbi moto oyo obiora ayebi pourquoi leki na kufi alobi nga leki na nga kufi kaka akufi kaka nayebi ke likolo lisumu ka tosala nzambe pardon limbisanga nzambe
I think it's high time I went to the village. Namoni c'est le temps. Of the basket. Nakende ka mboka naloba ona koloba. But Mais the oath. mais serment. No, Non. I don't care. Non, m'en fous. They must know the truth. Faut ba quand même vérité. They must know the truth. Ba koyeba vérité. Azokana loba kaka po motema pe ekobomba makambo libela te. Yoka princesse azoseka. Ma copine esengo bele boya nini? I said yes. Nalobaki oui. Ngalo esimbi. Oui. Ayambi sango na moninga na ye. Alobi oui. Yepe alobi oui, oui, oui. Oh my word, this is balobaka mbala moko te, on ne sait jamais. exactly. Tokende ko to vande lango to mela nan. I couldn't just put my Tala, nazoka ko kanga ti pardon. En tout cas faut tala, il faut to baye benza. Okay, it's fine. All right. I'm waiting for you. Congrats, my darling. Yeah. Congratulations. Thank you. Yes. so much. Yes. Oh my God. Voilà Denis aroba la princesse Barley. Beautiful. Quelque part. Oh, dossier. Oh, Denis. Nzoka yena yeba yebani. Tala moto yo. Ah, moto na ngai. Nzoka nazobe bazoye bateke simali solo mwana mwasi moko ezali. Et dossier na Denis bayebani nzoka. Osonga mboka. Nazali awa ebongo yo. Mais ngape na fandia nazobunda bunda kaka. Ah, c'est vrai ça. C'est ça non numéro na yo. Pesa nga numéro na yo. Bande kontoka yena ye. Batika lisolo moko ya mwasi moko kaka. Bande kontoka princesse Barley ayebi te ke bakutani. Bayebani. Thank you very much. Please, call me. Yo benganga pardon. Comme ça to vanda to solo la ebele penza. Oyebi na bala karate. Oh, ozobala. Comme ça to bengana ti. Good news. Et ça sango malamu ozobala. Ça va. Nzambe o. Yala lisolo ya princesse Barley ekozonga lisusu pa ya nani ya Edozier. Edozier yebi kaka si bakenda ba 2 ans yango yo babebana babungana na lo bakutu. Nsoka kobungana eza suka lisolo te. A suivre bandeko Denis na Edozier bakutani. Nsoka bayebana Landa. Bandeko to bandi bongo 10e saison tolanda film na biso kitoko toujours na IC Network na pesi yo motema. Et voilà Ulingo nzela molai lelo simbi lobi boyi na balabala. Edozier azalaki quelque part. Kuna penzoka namoni na ngambo pe ye kuna azaki na bakourse na ye. Webike abwaki miso amoni ye. Edozier amoni princesse Barley. Atiki oh. Azasu na posa na ete abwaki sa ye abosa na ye. Ye pe princesse ayebi te ke motonga lukaka azaka neka awana. Zoka nde bakutanaka basolola te. Nini yango ka mobali oyo atiki mwasi yango abosa na ye. Ye wana tambola. Na pesi yo motema nanga. Toloba 2 ans plus tard mwana mobali oyo Edozier abomi na ili solo. Soki pe makanisi ya boloko mutesali ndenge wana. Zoka mwasi après 2 ans anyokwa mapona kozela mobali abenga te aloba te. Abima pe boloko. Edozier tango abimi prison abandi vi ya sika. Seke bolingo yango pe ekomi nango ya kala. Do azomona bolingo wana eseleka. E abande kolanda ye. Alandi mwasi oyo. Princesse Barley ayebelo côté.
nzoka bazolandana. Princesse ayebi te ke moto moko alandi ye simasima. Soki pe soki sengelaki bakutana babandela masolo fale ka bakutana ta lelo. Donc bazoluka na yaleki ya epesi mokongo yaleki. Oh. So bazana baoka pembeni me bazoleka na ka mokongo. Ake na bureau akoma boye mal à l'aise. I saw him. Namoni ye. I saw him with my Namoni two ye. eyes. Na misu nanga mibale. You saw who? Yo moni nani? I said I saw Nalobi him. namoni ye. I saw him. Namoni ye penza. Aza na mboko oyo. Aza pe kakawa. I couldn't believe my eyes. Nazo ndima te. Misu nange moni ye na comprendre te. Edozie, oui. Babes, can you stop? Ma copine, tika no makambo nako, s'il te plaît. Do not bring back your past. Olinga te ozong sa passé lelo. Koya ko bebi sera yo Barcelona yo. Stop. Ala tika na nuko tika. Can you just stop? That's what matters to me right Ala now. eloko c'est important pour nanga sikoyo. Nazo ndimela misu nanga te to na moni keza ye. Aza vivant, akufa te. Oh, goodness me. Te nzambe nanga yo. Goodness me. Nazo ndima te. Right now. You don't. Ala koba na makama ote boy. Monsieur. Don't tell me that. Olobalanga wete. Igwe asilike li prince. To marry a girl Ako permettre yo te obala mwana whose mwasi. family has traces of Yo madness. famille na bango bazana ba trace ya liboma. Did you hear me? Impossible. Oyo kingai. Dad, why are you doing Papa this? nezo salanga boyiko. I love this girl. Nalingi mwana mwasi I oyo. want to marry her. Pe nalingi na bala ye. You love this girl. Olingi mwana mwasi oyo. You love this girl. Olobi olingi ye. Oui papa. Over my dead body. Grand jamais. Will you marry that? Jamais na vivant na nga na komona yo bala mwana mwasi oyo. Nalobi yango. Bamenasaki prince. Prince alobi na papa. Papa pa alobi jamais. Tika libala wana. Libota ya mwana mwasi oyo baza bakuluna. Bandeko nzoka babomi lisola motema. Prince Mézier pe déçu. Tomoni bango baza komela. When I went to the village, I saw Ifedi. Webi You told me you disappeared. te nakendaki village nakutani na Ifedi alobi nanga kobunga ozala sute. C'était quoi l'histoire? Well, Bon, I found myself na se retrouvaki in a sticky situation. na situation moko difficile. But I'm fine now. Mais siko ça va bien. And I'm just Alors carrying sikoyo on life. nazo zoba décision sika na vie nanga quoi. Ah, je vois. You're not looking bad. Mais Nathalie pe a tendance ces aspects ça donc tout va bien. Looks could be deceptive, my Bon, friend. kotala na misu boye apparence c'est koko sao. Seriously. Sérieusement, naza na ba problème moko. So what would be the problem? Problème ozaki nango zani. Matters of the heart. Mamba motema ti. Had it broke up? Oh, ezaki une déception. No, I Déception te fell in love with a certain na lingaki mwana mwasi moko na mboka I got here. pe Lost contact, you know. mbala moko tokabwani tobungani contact ya sute. A few days ago, Mais I il y a spotted quelques my jours husband in town. na uti quelque part na moni na nzela. Good news. Mais ça va, bonne nouvelle. All you need to do is Mais to track her down. malamu luka esiko esika wana omonaki ye comme ça. I wish it was that simple, honestly. Oh, omona ngo simple. But thank you. Mais merci. We'll see how that goes. Nayebi kaka na omona ye. I think I need to invite you to my Mais house. namoni na invité na ndaku nanga pona dîner mo na organiser. Get together. Donc Just osepeli o invité nga nalingi ozala. Oya pe na parler comme ça. Omona ndenge batu ba omona mwasi nanga oyo nalingi na bala. Na Denis na edosie ba betaka lisolo mwasi moko. Nzoka nde faleka mwasi ngwa mona na po bakata lisolo. Welcome to my house. Invité nani edosie mon ami yaka vanda wana na ndako e wo. Yepandimiko ya.
En tout cas, na sepeli palenu vanda penza. My Oh. wife to be is in the kitchen. Moi si on azo bala, moi ça li bala za na cuisine. Let me get something. Kalate azola mbela biso aoya na ye. Ça va. Na yebisa ye non? Oyebi moi sango bazolobela, toyebi na biso ye. Nzoka ba histoire kala ezokutana. Et outi na séparation il y a 2 ans. Et deuxième atika na ka bongo. Oui, allô? Why now? How? Et ça nini? C'est quoi ça? Azu appelle. Bon, bon c'est l'angaka sinazoya, hein? Bon c'est là. Y a un problème? Nothing Bon, so serious. ezango pensa gravité, hein? Been arrested, Obina. Mais bauti kokanga Called for a police station. Right mutulanga obina. Right. Ba mimena la police. now, I have to be there. Yango fona sala kuna na intervenir pona yi. There's something I can handle. Ah, okende ka mbala moko. But I assure you, look, I'll come. Mais loka la moni palais, nebika kina ozonga na roya. My bachelor's degree is on the 15th. Mais sikoyo yebi 15th. na yebi na invité batu awa le But 15. I'll be here. Ah, les 15 ont invité moi batu, hein, ça va. Toya, na osala. Congrats in advance. Félicitations na jeune mariée. Thank you. Be my best man. Na lobi yo posa la garçon d'honneur nanga. Na boya te. Na olata lokola yo. No problem. Zela na ponio garçon d'honneur. But let me run. Let me get Mais ça va na kembango, hein, ça va, hein. Na kila ko répondre na zoya. Kaka mokola liboso komi fale na ba mona na mbunzu na mwasi yango. Tango akeyi ye pa ye. Chérie, olobaki ke moninga no moko aye afa tukutana ti. Oui, aye. Mais azu appelle moko urgence à landi yango mbango. Is it going to be back? Ah, si kwa kosonga? Na yebi nanu te, mais je ne crois pas. So you say he's going to be here for long. Olobaki kasi aye awa potolia na ye to vanda ensemble. Eloko nini yango bandeko? Awa libala ezoya. Esi batie na date. Asali mwa réception. Ba master baye. Baye kolia komela po ba souhaiter ere mariage na Denis na mwasi na ye. Bango pe baye balobi ozo présenter bino le couple du siècle. Le couple du moment. Voilà la princesse Barli na le futur prince bandeko batu babeta maboko. Nana ni wana edoze paza wana. Babeta maboko. Woo! Baba yamba. Bayamba les jeunes couples. Na sepeli na moto nyonso na présence na bino awa mbala moko landa suspense. Atali ye patali. C'est quoi ça? Oh, c'est quoi? Eza nini? Lubako? Ça y est. Dossier. Nani? Et dossier a retrouvé moi Siango Bakabone il y a 2 ans. La princesse Barli. Ah, yewana kati masolo akei. Eloko nini salemi? Mobali oyo Denis ayebi masolo bien te. Zoka master na ye et dossier azalaki pe mobali ya mwasi kaka moko oyo. Seke bino nyonso boleka ka nzela moko. Bobetaka histoire moko akala na mwasi yango. Bango kuna balobi tolia tomela tozobongisa libala moko. Nzoka scandale. Voilà. Est-ce que retrouvaille oyo ezongisi bolingo sikato ebomi bolingo yango libela? Edozia kenaye. Nandimi te que nous supporter les Camboy. Non, faut quand même là ça quelque chose. Azo luka sala nini kasi? Sala peli kama malamu ya mabete. Non, je dois faire quelque chose. Ah, quelque chose ango pe bande ko mutaku fateo. Eloko nini bandeko a bolingo esalaka pasi boenzoka yepe kuna nzoka azwaki décision mbangu akobala Denis babongisi pe date pona libala na Denis kaka boye a retrouver pe Edosier ekomi choix fiko fion siko na motema na ye penza bolingo eza wapi mwasi moko mibali
My princess, what's going on? Ma princesse, qu'est-ce qui se You passe? left the house with your bag. Otiki ka ndako ndenge wana okei obimi. Naza na posa ya temps na nga I need privé. time to be on my Naza na own. posa ya temps na I need to décider. clear my head. Il faut quand même na se dégager, na se Don't défouler. tell me you want to go back to him. Donc lingo I just loba said ko I need lingo to clear zongela my ye. head. That's what Na I lobi said. tika nga na se défouler na so In the décision. house a day before our wedding. Oyebi quelques jours avant libala na biso obandi ba décision. What? Libala ngo pezela nanu. What did you just say? Makamino lobi wana. You heard me. Oyoki ngai. C'est grave. Batu bayebi ke libala ezali. Mbala moko mwasi a changer ba décision. Que faire? What has come over you? Eloko nini ekomeli yo koma copine. Your wedding is tomorrow. Oyebi ke lobi eza mariage. I'm confused. Oyebi komitié na confusion. Why? Pourquoi? Please, I beg of you. Tala na bondeli yo. Do not do this to your parents. Kolinga te baparent na yo bayoka makambo Don't oyo. do this to yourself. Yo mpe komisala mabe te pardon. How can you leave a man that loves you and wants to Kotika marry you mobali penza for oyo alingi someone yo. that rejected you and your Ke father kokangama na rejected mobali you? oyo sabwaka okala yo mpe sobosana ye. How? Koma ça? It doesn't make sense. Eza na Bring sens that te? back. Hein Barli? Please, S'il te plaît. think about it. Yo kanisa penza malamu. Hey, Oh, stop this. kolela boeti wapi? Hein? Ekomema mpe solution te. Just, can you calm down? Ekomi ba consolation pamba pamba. Everything will be fine. Tout ira bien, t'en fais pas. Do the right thing. Chérie, Why do you insist on going home? poni oza kosiste okende village kabo yo moko I tokende want biso to go mibale. alone. Naboyi nazongi I nga won't be moko. spending much time in the village. Nayebi na So passe when te it ebele is te na time to mboka. go together, we will go Une together. fois que tosala programme ensemble nga na tokende na This is biso. not fair. Ah, ezalaka te bébé I want to go alone. nalingi nakende nga moko hein nazoya. Okay, just be safe. Ça va okay? hein omibatela malamu. Awa likambo nini? Mokolo yango ekoki le jour J. Yeah. Give him Belair. Leave everything inside. Ma princesse. Oyo jour J, jour ya mariage. Denis, Sorry? désolé limbisanga. I cannot continue. Nakoki te kondima This whole thing anymore. makambo nyonso mabala oyo pardon nadingisi te pardon tika ngai. Princess! Princesse, Princess! princesse. Wibike ba déception na mokola libala pe zalaka. Makambo nini ezwi yeko? C'est quoi ça? Nebi na ngati. Et voilà bato nyonso bazoya feti lelo bakoyoka sango mabe. Feti ya libala ekozala te. Ekomi nini boye ko? Why are you mooding? Mpone kasi komi na ba tempérament ya boye. Comments will change. Yakale yakolatela mbana yoko nyonso se bongami. This is cool. This one change. Please. Yakako yako changer bilamba pardon. Please. Tala na bondeli yo pardon. Your friends are in there. Your husband. Tala batu baye babokilo ba famille. Mukola esengo vraiment. Tala lelo te pardon ko sala boye lelo te. S'il te plaît. And the priest said, this is Kutu na motei moto na nzamba za wana. can we just go? Ata yo moko ma copine. Décision za mosusu. Voilà. Mais obiora olobeli biso le côté. Qu'est-ce qu'il y a? Problème eza wapi? Moi si na biso za malamu, za malamu. Papa, maman. Ebongo kasi Femi aza wapi? Yake ndaki classe.
nazalaki na bolingo ya ngai na maka. Wita maka. Maka wapi? Leki nanga kufaki. Alobi lisolo bolingo yango ya secret pe ya soni pe ya lisumu. Tangu leki sa kufi batata bayoki. Ifemi aza mwana nga. Ifemi wapi? Nzoka maka tika ki mwana. Mwana na yo bolimbisa ngai. Ebandaki alobi masolo. Nzoka nde abuki serment. Oyebi mokolo bamelanaka makila. Na ye obiora na maka. Bayokanaki oyo akobimisa secret akokufa. Ebongo obiora koki na ete. Abombi pe mingi. Tangu bayoki nzoka mwana oyo amakatika. Mwana wana ya ngai. Ngana leki tosalaki bolingo ya soni pe ya lisumu. Mwana botami na inceste. Tolanda bakoto oyo. Koko oyebi nga natiki makambo na maboko na yo. Il est quelques jours. Nalobaki koko tala likambo oyo. Tala koko. Fallait au permettre nga na sala eloko nga lingaki na bi papa na nga bien. This is exactly what he did to my sister. Exactement makambo salaki na sœur nanga. Ah oui. Are you serious? C'est sérieux ça? What do you mean by everything is settled? Ngolo bandeni ke no makambo neso Cecily. Aso solaka likambo moko ya bolingo na ye. Poye pa lingia bala. Papa? Dad. Papa. What happened? Makame salami yao. Surprised? Is that surprise, hein? Yes, Dad. Oui, papa na kamwe. I'm as surprised as you are. Na kamwe ndenge ngape batini nga kaka bagarde ba ekozwa nga kaka papa pesaki ordre. Messieurs, papa, it's time we fix. Et c'est le temps na monito fixer date. Poto kende kosala mariage coutumier. Thank you, Dad. Merci papa. Oh papa nzoka nde andimi na ye. Abongisi pe nyonso, aye pe na mwana mwasi. Voilà alukaki esengo ya mwana na ye ya mobali. Bangwana bayambani ne sengo. I am so happy. Oh, naza ne sengo yebi. Ngape na sepeli makasi. Victory is ours. Eyobi suka nango tolongi. Tolongi ko I'm going to spend the rest of my life. na sepeli na kopase reste vie na nga na yo. Ngai pe lokola ezala bongo pour les meilleurs, pour les pires. Ya lelo pe ya libela. Bandeko ba misusu bolingo zo simpate ndeti nani? Komi quelque part. Aza wapi ye? Princesse. Yo princesse bima sikoyo. Tala boni boy koza na kuwaza kwa nile mariage nanga. Et qu'est-ce qui se passe au gangani? Kamulo na yo. Lobana leki na yoko aya awa mbala mako akoko kwa nile mariage nanga tia bimawa. Na lobi kanga monoko na jeune homme. Kena nini boyko? C'est quoi ça? Azo kene kwa nile mariage. Tala igwe. Monsieur, papa. Go and get me the woman. Kende, yara na ndeko na yo. Voilà les jeunes mariés. Atiki bapaya, ba invité, ba ozela zela. Faites ces osanga motumoko. Famille royale bangone sobaye. Oh, moi si mora bimi wan. Do you Est-ce que know this lady? oui bi mwana mwasi oyo? Oh, tala Denis mbala moko asuki. Akomi zoba. Who did you say Olobaki he is to you? yazana ni pana yo. Your Highness, Igwe, he's my oyo nde husband. mobali nanga. We got married Biso, 3 years ago in bala na Australia. il y a 3 ans na Australie. People can become Eh batu bazaka ba caméléon ne mokili eza pasi eh.
Oh motoyo aventurier mutalokuta. And you want to marry Alors my sikoyo daughter oye ko bala pe mwana nga lelo. Yango ye ko tia makele lao. Bon, désolé, pardon. You are sorry. Olobi pardon. You are sorry. Kaka pardon. You are lucky. Oza na chance nde. That this week is my birthday. Semaine oyo eza semaine ya anniversaire nanga. If not, Soki bongo te. I would have shown you. Nalingaki na talisa yo kanda nanga ndenge zalaka. Now, sikoyo. Take your wife. So mwasi na yo. And get out of here. Ale bolongo awa. Now. Bolongo awa. I said get out of here. Nalobi bolongo awa. Bo palangana. Osoka ngate nalobi nini? Get out. Bande konsoka motonga bala na Australie. Get out. Moto abala na Australie aye koto ya linga bimagene marié. Bakanga ye penza na moyibi ya moyi makasi. Siko mwana mwasi alobi ngaye yo. Siko to bala na. Owanga nanga. Owanga nanga wapi? Moto abima na soni. Akenda na ye kaka bandeko sali loba. Bandeko nsoka bato musuba bima ba serie. Aye pe na famille. Nzoka auta na ekobala na poto. Moto mosusu aye. Ma princesse. Total aboye aye pe accompagner. Et dozi azongi na histoire. Voilà ba aventurier nyonso babimi na nzela soni. Et voilà famille royale na mopaya. Maman, oui ma fille. He's the one my heart. Eza yende mobali penza motema nanga. He is the one I want. Ye penza nga na lingi. Batala nanu na misu na igwe po bango bayoga na kate. Mais papa, ok? Mommy, Maman. Mais poni papa zo salanga boyeko? What is all this now? C'est quoi ça? When will it stop? Makamba boyeko sila mukolo nini? Kimia mwana na ngai. It is a dossier. Eza e dossier. Soki te mutu mususu pete. It is him or no one else. Soki e dossier te na kobala te. It's hard for daddy to understand that I am Est-ce que in love. papa so comprendre te na lingi mobali? Eza mutema na ngati. Yo, auti na kati ya abimi libanda. I don't understand. Non comprendre sous papa te. C'est quoi ça? It's so terrible. Anytime that. Poni ka soki nga na komi na sika na ngai esengo na motema penza. Papa oyo ayebi ba dollar na ba euro. Apesaka bato ya boye po bakoma bato ya mbongo batika famille royale. Alingi te mobali oyo abala na famille royale azoyoka soni. Tala ndinga salaka. Mbali boso yaka na saki ya mbongo ezonga. Mbalo oyo akomi sheki. Yo kende zwa na banki onginda. Donc azokoka te komona moto aboye. Azala bokilo na ye. Apesa mwana na ye na moto aboye azokoka te. Voilà chèque ekomami. Alinga kabambongo po moto abima atika bango. Azoboma bolingo. Do alinga boma sikoyo bolingo na mitema ya bango mibale. Yakawa. This is for you. Oyo eza pona yo. Add it to Bakisa whatever amount you want to use. na mbongo nyonso oyo yo lingo salela libala. Ona lingi eza la canon na feti esimba. Papa merci, papa merci. Papa bangisi batu. Apesi ya ye lipamboli. Kuta zu mbongo ebela lobi bakisa likolo. Bala mona na ngai na mbongo na ngamoko. Lipamboli pona libala ya princesse Barli na mobali ya motema. Enfin, isolongo uti mosika. Akour ya bolingo yo toyebi. Ezalaki difficile. Mena suka mokolo esengo yango yo. Mokolo oyo
bakosepela bayamba mobali ya libala Edozier akoti famille royale. Voilà lisolo na biso esuki malamu. Lisolo na biso ebongeli bango. Lo bakaka ere mariage. Souhaiter bolamu, de souhaiter bonheur, de souhaiter kimia, mabota. Voilà nzambe apambola ba nyonso bazolanda ba film na biso. Esika nyonso bozwami ba numéro eza ebele, ba film eza ebele. Toujours continuer kolanda. Merci et à la prochaine.